Bonjour la Chine. Bonjour Nabino Yansobon. Après ça, il va bonjour. En tout cas, je suis en train de citer le combo de César. Je suis en train de la Chine. Vous abonnez à la page Mama Fashion de Nantes. Auto ça la promotion kuna mutu na mutaro lingande boni tonino chelaye vraiment la Chine bolimbisa bokota kuna bokota na page to ça la promotion ya bien kuna toko bina ndenge to lingi nalina loba boye la Chine bolimbisa ngai. Nazo senga bino penda na bolingwa nzambe penza na bolingwa nzambe bolingi to sala ka ba emission mais tension na bino eza ya komata thermomètre na bino eza ya komata boye bisanga itoko sala ba emission ndenge nini vraiment parce que sona tie n'importe titre na kotia boko lobakaka énervement eza kaka mais soki biso ba mama na ba papa soki tension na biso ekitite thermomètre wana au carré na somme la biso équité toko sala ndenge nini na posa même ya ko sala sous émission ezali sous terre posa ezali sous terre parce que tozo yo kanate hein la Chine yebi ke boza na ba douleur mais balobi kanda ezali mopaya kanda ezali mopaya mais soki to kitisi kanda wana te moyenga na sa ba émission ezate parce que bozo yo kangali sous terre. Tozo yo kape Karine te, tozo sunga pe Karine te, tozo sunga te. Na yebi ke, boza makanda, na yebi ke makambo ezo se passe, eza makambo wa malamu te. Me la Chine, s'il vous plaît, toza la namotema o ya Karine. Toza la namotema ya Karine, parce que, soyo toza la motema Karine te, toko arrange makambo te. Donc arranger ma kambu attend mukete. Boye bisangai boko melangai na ba commentaire bo benga ngai na ba ko na nini na téléphone. Boye bisanga to sala nini to lobi to sala ba sije mususu. Même so to tie ba sije mususu bozo lobaka makambu ango kaka. Ngana zo senga bino to tika no makambu ali bala Karine, hein? To si to lobby to song la ka yango e ozo mona pe ezo sala kitoko te ya ezo sala vraiment kitoko te nga pe naza fatigue parce que son a tie titre msus to sala promotion to kobimela ka makambu wana di bala carré yango nanga naza na préférer na sala to sala ba émission te mukolo ba attention na bine ko kita to sala ba émission parce que nazo mona. Et ça, sous la sens, si tu as tout ça, la bénédiction, après, tu as kaka libala. Tu as ton lobby, et ça, mort d'homme, te. Et ça, mort d'homme, te. Karine, tu as libala, na ye, tu as un château, abîmé, na château, te. Mais, tu as une semaine, hein? Karine ba bimisi na libanda te, hein? Azala ndaku na ye na mbale na ye. Mais siko to kolobela ka makambo ango, atieli biso siko nzembo. Muto oso ki mobala boye, akoyembele nzembo te, akobimisele nzembo te. Ba, en tout cas ba mama ba tata, hein? To zala kamem, to tika nan makambo wana. Nga en tout cas, ezo sala nga siko yo, ezo sala nga siko soni, pona sala emission. Parce que so na sala émission pour le balanga na participer au kota kana na sije ya libala Karine non to zalaka yangote est-ce que za libosso Karine azo ba problème ezamba libosso Karine azo ba problème te Karine azo ba problème depuis 2014 Karine azo akaba problème azo akaba problème et ate parce que ayena poto nde ba problème sili makambu tu Karine bando sala ezala toujours grave ezala toujours grave eza ya muke eza ya munene
bandeko mbila pa zo contrôler ngai awa assurance examen naza rendez-vous heureusement aza côté nangate c'est bien aza côté mususu wana azo contrôler assurance azo contrôler azo bakangi des voitures vraiment en civil quoi pardon. Donc voilà bozo mon hein ba limia wana ezo sa miu ezo sa ezo pesa wana ezambila ezambila azo contrôler nga nazo banga te naza en règle bazo zela bato bazo contrôler et pas na biso bomoni ya ekomi contrôle makasi contrôle. Voilà la Chine. Et là, on a un alo banabinoka. On a coûté nanzela yangwana. Naza nanzela, mais. Nalo banabinoka. Parce que za mwana mobali. Azo me ma voiture. Azo me appeli kaya. Ba kontrole yeba yeba soki. Aza biloko a mabe kwa. Donc voilà. Du coup. Nalina lo ba makambu ya. Ya Karine. Toti kanan makambu ya Karine. To sa a promotion. Tout ça la promotion de Makambo. Promotion de l'autre, ils ont payé ça, Karine Amata. Promotion de ils ont ça la Karine Mokondi Azala. Oh, wana to si to loba ki ango, et si et sali, ils ont ça la koutou ma toi y passe. Na mounoko passe. Na en tout cas, comment ça nga ma toi y passe. Donc voilà la Chine. To zonga nenge to zalaki. Kimia ezala ndenge zalaki mukolo Karine Mokondi ko bima ayeko lo bambiso makambo wana wi toyebi ndenge to sala na ndenge to sala te alors la Chine pardon to tika makambo wana ezana sens de susuté ba wana bazo finga parce que bazana actualité te Karine apesi bango actualité ba fondé actualité na bango ba misupe bazo linga ba YouTube na bango yebana e fulama po Karine Mokondi soka fuli YouTube na ote a fula ya eh hey, bozo mona donc yeza na liboso na ngai yao hein scooter wana azo sala nini boye vraiment oyebite ke bat bazana simana yo. La Chine, ngata on a memarana lo bakaka ngamoko. Donc, azo tambula malembe penza. Batu batiaka bambouteillage bangoyo. Azo tia mbouteillage. Voilà quoi. Donc, yango wana la Chine na lobi na binoke lo moko to ye bato ti kanano. To si to lobi esili esili. Esili. Togo continue kana yango na yango. Ah, ezali susu pe na esengwa ko lobaka likambo yango te. Ezali na esengwa lisusu ya ko lobaka likambo yango te. Toti kana biso to sala makambo susu to lobela bolamu ya Karine to sala pe promotion ya Karine. Wana nde za très important. Eza très important. Le reste bande ko botika na bino totika na biso totika ko okoti na emission loba bolam ya Karine. Okoti na emission oyembi na yo. Oyembi banje banzambe oyembi ndenge mama na sala kakoti ayembi na ye ayembi abimi na ye. Eza oza obligé ka oloba kombo ya bango wana sikoto sito lobeli bango esili. Bango basaki plan na bango ba resi pe ba resirte. Po bango moka batu bautikala na soni. Ye a lobi. C'est le monde contre tous. Ah! Bolimbisanga. Na obe mwana nga zo benganga. Ciao.